Bonsoir balandi ya Diaz Congo. Lelo toza na siège ya comité ya l'association intègre euh, Tupamaros. Toza invité par papa Espoir Mandala. Papa Espoir Mandala, bonsoir. Mm, bonsoir maman Ange. Bon, euh, papa Espoir Mandala, lelo tokomeka mpe kolobela association d'intègre Tupamaros. Bokomeka mpe koexplike biso ba euh, bokomeka mpe koexplike biso mwa détail sur ça. Mm, merci pour la parole. Euh, association oyo eyambi bino euh, kombo nango les intègres Tupamaros euh, ezalaki créé le 20 mars 2016 euh, par l'initiateur AMDO que je salue aza sikoyo présentement na Ouganda. Euh, donc c'était le 20 mars nde tocréaki association oyo. Ah, ok donc association ezali ezali créée le 20 mars et pas Monsieur Deo, bon, tolingi toyeba euh, euh, papa Espoir Manda, tolingi toyeba ba projet nini boza nango na kati ya association na bino? Euh, bon, ba objectif toza nango eza na mibale ya makasi. Euh, ya liboso eza c'est de créer une nouvelle race de supporters et puis ya mibale c'est lutter contre les anti-valeurs. tosepela ndambu ndambu oh ozolata deja bilamba ya sito 6 alili ozokende nango koboma ngai eloko nini yango ezanga mitata yo moko te ozwi ngai lipa ya pistolet eh. eloko nini ezanga notice ba contre indication eza te oh. soki yo omelaka biloko ya mabe ya lowi nazo zelo na kati landa ngai olukaki yango osisa ntango ata posologie te liwa ya podium jamais alekisi nono bakangamaka taka ye nasukolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? ah, solution deja ezwama ti solution yango oyo maxi bio cafe nde nini lisusu maxi bio cafe ezosala makambo ebele na nzoto ya moto fungola nga memoire traité faiblesse sexuelle hémorroïde okay. Solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te tono talo kutu na maxi bio cafe nazongaka mwana maxi bio cafe ebongisi libala na ngai rien à dire podium na podium pakalo azongi mwana Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle Papa Espoir Mandala, nalingi nayeba l'association des intègres Tupamaros eza créé na année nini mpe nalingi nayeba fondateur nango aza nani? Mm, merci pour la question. Les intègres Tupamaros eza créé le 20 mars 2016. Et puis fondateur nango c'est l'AMDO qui fut l'un des encadreurs ya ba supporters ya Imana. Et aza sikoyo na Ouganda et na pesi pe mbote place aza. Ok. Papa Espoir Mandala nalingi nayeba poste na yo to grade na yo eza nini na kati ya association oyo? Mm, naza président. Oza président. Nazopesa mpe bamembre ya comité oyo toza na bango a micro comme ça moko na moko ako se présenter. C'est monsieur bienvenu, bienvenu Yemema na kati ya association les intègres Tupamaros ASBL nazali bongo secrétaire général donc euh, administration mobimba ngai mutu nazali ko coordonner yango. Kombo na ngai intègre Eriki naza chargé ya mobilité na kati ya association les intègres de Tupamaro. Frédéric Mbaki nazali conseiller euh, premier conseiller na association. Kombo na ngai Lauriane Boketshu naza trésorière ya commission na biso des intègres. Jojo Kabongo conseiller na kati ya association. Nga kombo na nga monsieur Francis Fandiki, naza premier vice-président na kati ya association Les Intègres Tupamaros. Intègre Noé, naza chargé ya mobilisation na kati ya Intègre Tupamaros. Ngai kombo na nga madame Noti Chimène, naza vice-présidente ya Intègre Tupamaros. Ngai Yannick Mobwete, vice-président ya Intègre Tupamaros. Tokokisi déjà 2 ans depuis le 20 mars ya no tokokisaki 2 ans, mais c'est dimanche le 28 octobre tozo organiser fête mpona kocélébrer deuxième année na biso wana. Pourquoi Espoir Mandala? Nayoki eza créé le 20 mars. Eloko nini epusaki bino bopusa yango ntina mois d'octobre? Baraison eza nini? Merci. AMDO nde nalobaki na ebandeli, aza na Uganda, alors il fallait azwa congé na mois d'octobre. Alors asengaki biso bamembre ya comité so tokopusa fête na mois d'octobre po permettre ye mpe azala. E yango tosalaki, totiaki yango na mois d'octobre, mais malheureusement congé yango mpe azwi yango te. Bobi bon, toarrêté kaka date wana, torepousse lisusu te, tomaintenir yango toujours, tosala yango le 28 octobre oyo. Ah, ok, nalingi nayeba lisusu baobjectif nini boza na yango mpona équipe Imana oyo eza na kati ya association na bino Les Intègres Tupamaros. Bon, toza na baobjectif ebele, mais mibale nde eza vraiment ya makasi. Ya liboso eza, c'est de créer une nouvelle race de supporters oyo bozala intègre. Omoni Imana ekomaki temps moko, basupporter bakomaki kosala bamobulu mingi na stade. Alors tobaki faut tocréer association moko oyo koya kochanger mentalité ya basupporter. Donc supporter aye na stade, ayeba ke bale eza na trois résultats: toza na victoire, toza na nul, toza na défaite. Soki aye, amoni équipe epoli, abeti maboko sans kosala trouble, parce que batrouble basupporter tosala ekuta club na biso sa non qualification na bainterclub na ya CAF, je crois na 2016. Alors toyebi non, il faut tocréer association oyo eya kolongola esprit wana ya kotiaka batrouble na stade, ya kochanger mentalité ya basupporter. Yango toyebi non, il faut tocréer association oyo. Et deuxième objectif eza kolutter contre baantivaleur, parce que toconstataki que le milieu humanien ezalaki miné de plus en plus na baantivaleur. Alors tobaki non, il faut tocréer association moko oyo ekoya koéradiquer baantivaleur wana. Yango tocréaki association Les Intègres Tupamaros. Papa Espoir, nalingi nayeba lisusu, entre vous le supporter, est ce que bozalaka mpe na idée ya kobimisa bapropre mbongo na bino mpo bosomba bajoueur? Merci pour la question. Mpona kosomba bajoueur, nga personnellement nakosenga na comité so bakotia bastructure moko. Bastructure wana, yango nde ocréer barichesse oyo ekopermettre club esomba bajoueur. Donc Imana aza na potentialité moko ya makasi, eza basupporter. Alors so batieli biso bastructure moko oyo ekopermettre biso toluka ndenge kotia bambongo, e bambongo wana opermettre club esomba bajoueur. Très bienvenu. Nalingi ka yo no répondre nga na question oyo. Na toyokaki ke non, na kati équipe Imana boyokani eza te, bozofuta bango bien te, bomoko eza te, yango wana équipe ezokokokee liboso te. Olobi nini par rapport ya Merci maman pour la question. Yango d'ailleurs l'une des raisons ya création ya association na biso ezali bongo mpona kocréer race moko ya basupporter oyo bayebi kojouer rôle na bango. Rôle ya supporter, c'est de pousser l'équipe à la victoire. Ezali bongo kozwa bainitiative de sorte que équipe eyeba bongo kozala à tout moment applaudi. Et voilà, c'est ça le rôle du supporter. Makambo etali paiement ya bajoueur ou pas, le Daring Club Motema Pembe est une grande formation, équipe ya monene, bastructure ezali nyonso ya kovanda wana. Etali administration au niveau ya club, administration eza très bien établie. Alors eza rôle te ya supporter ya koyeba to ya kotala non voilà écoutez joueur afutami to afutami te. Et je crois d'ailleurs pona ko surabondamment na question oyo posée donc il faudrait poser la question na, na ba joueur na namoni joueur moko te se plaindre pour dire que traitement na ye na niveau ya équipe na biso. Merci bien pour recadrer. Bon, comme eza euh, ba rumeur, totikeli bato baza ba rumeur wana ba évoluer nango, mais biso tolobi que Daring Club Motema Pembe ezali club moko ya monene, eza très bien structuré, oyo ba contrat ezali respecté. Yango ezosala ke ti lelo ata joueur moko te afunda club na FIFA ni na ba instance mosusu au niveau national ou continental. Oui, merci mpona maloba. Mpona kocompléter bandeko ndenge balobi, Daring ezali une équipe bien organisée, bien structurée. Problème ya traitement bajoueur na niveau ya organisation DCMP aza nango lelo, eza un peu difficile bajoueur bakende na barevendication na basens ya par rapport ya traitement na bango. Je pense que eloko ezali plus important mpona basupporters, mpona équipe na bango, ezali façon na bango nini bakoki kocontribuer mpona koépauler un peu comité en place mpona kofaire face na babesoin oyo ezali lié mpona vie ya club mpona chaque jour. Je crois problème ya traitement bajoueur na niveau tozali eza susu kose poser te. Bajoueur na biso ya Imana, conseil nini oza nango ya kopesa bango? Merci. Conseil na kopesa bajoueur na biso eza ntango baoya na terrain, fo bayaka kobeta avec détermination. Ozomona joueur lokwa ye moni azali so aye na terrain, azalaki vraiment déterminé. E bato bando alobaka ye moni azalaki na kisi, non, azalaki nde so abi na otia vita lelo d atie mpe d ezalaki kisi te, mais anda oya na détermination na bajoueur na biso. Ntango baoya na terrain, bazalaka déterminé. Lokwa tomona bajoueur avec club so te nde baobe, tomonaka bajoueur, bajoueur moko baza très déterminé, hein? Et puis qu'ils aient vraiment l'ADN de la gagne. Bayebaki Imana équipe monene. Ntango balati couleur wana vert blanc, en tout cas fo bamouye bamayo mpona kopesaka toujours club 3 points na bamatch. Ok, merci papa Espoir. Tokomi na suka. Soki oza na liloba suka koloba, okoki oloba, et à chacun à son tour. Premièrement, napesi bino merci mpo boye korendre biso visite na association na biso. Et puis nazosenga na basupporter nyonso ya Imana bazala motema pio. C'est vrai, to tobeta libaku contre Mazembe, mais base décourager te, balemba te, tocontinue kosoutenir équipe na biso. Et toa na match, je crois samedi ou dimanche, contre Sanga Balende, et j'espère que équipe eyela biso 3 points. Donc basupporter bazala motema ya kokita, basoutenir équipe na biso, nzela eza no molai. Maître, bienvenue. Merci maman. Association na biso ekokisi bongo 2 ans. Toza na baactivité ebele na actif, baréalisation plutôt ebele na actif na biso. Et puis activité ezali que le dimanche 28 tokobanda bongo na rencontre moko sportive oko tokolivre na certainement bandeko na biso ya association mosusu, les têtes pensantes. Et na après yango, na pokwa na yango, tokoyeba bongo kokutana na bainvité na biso mpo na cérémonie ya monene ya kafukafu mpo na kocélébrer, kocommémorer deuxième anniversaire ya association na biso. Donc association na biso tozali kopeaufiner bastratégie mpo na korayonner na espace ya basupporter, na milieu ya basupporter au niveau ya Kinshasa, na RDC mobimba, ti même à l'extérieur, parce que na kati ya association na biso toza na bamembre oyo bazali bavandi même na mboka bapaya, oyo baza na kati, baza bamembre effectif ya association na biso. Donc pour cela toyebi bongo na kopesa bino merci na passage na bino e bosango epanzana mpo na association na biso. Voilà ce que je pouvais rajouter na oyo nalobaki liboso. Merci mingi maman journaliste. Euh, ya, na, yambo mpenza nakopesa merci mingi na initiateur ya association na biso oyo tomeseni kobenga autorité morale euh, Deo Dilayen bisika azali na sa charmante épouse et bongo na ba membre nyonso sympathisant to mpe actif ya association na biso bango nyonso sans konommer bakombo ba nayebi bongo na kopesa bango euh, euh, merci mingi bafélicitation mingi pour na 2 ans oyo tozali accompli euh, to accomplir yango et j'espère que nous allons redoubler d'ardeur pour que association na biso eyeba bongo korayonner, komata et koatteindre même bamillénaire et durer autant aussi longtemps que équipe na biso ekodemeurer en vie. Merci bien. Ben, merci. Ndenge tobwaka mwa libanga, napesi na bakonzi na ngai association mbote place bafandi. J'espère baza liboso base présenter na autorité morale ya association oyo. Napesi ye mbote na place oyo tofandi, kolo place, kolo esika oyo apesi biso place, président Mbak. J'espère bomona kosola na ye. Napesi ye mbote. À part nabosani, à part na association mpo tokutana eloko esangisi biso, c'est Daring Club Motema Pembe. Yango nabosani te kopesa comité de direction nyonso ya Daring Club Motema Pembe, président San, toza na autorité morale na so papa Obemina Konzala Nzoko, papa Umela na babienfait osala na club. En tout cas baza ebele, napesi yango kaka mbote mingi na babienfait basala na club. En tout cas ya bino yango wana. Bon, nakoki koloba mingi te puisque baninga balobi nyonso. Omoni, toza baintègre et intègre, ça veut tout dire, c'est-à-dire des gens qui aiment leur équipe et qui veulent que l'équipe monte, progresse sur tous les plans, quel que soit badéboire ya mikolo, c'est-à-dire kopatiner, c'est normal. Quand un enfant naît, ce n'est pas le même jour qu'il marche. Tobandaki, tozwi bajour ya sika, presque 80 équipe besoin renouveler. Il faut attendre un temps, mais nous demandons aux joueurs qu'ils comprennent que ils portent avec eux espoir. Il y a plus de 80 000 personnes à Kinshasa oyo. Donc soki azwi balle, il faut yeba que non, il est dans une équipe, il n'est pas seul. Et la victoire, c'est une victoire collective, la défaite, elle est collective aussi. Konga kobeta balle mpo omonanaka yo eza malamu te, parce que babanda babeta balle na yima na toyi bango bakombo bakakoko bakidumu bakenda bino boye. Donc ce ne sont pas vous le premier comme joueur dans DCMP, ba erumba babongabonga oyo bazalaki biso toyaki babana mike, n'est-ce pas? Ils sont partis, maintenant c'est vous qui prenez le bâton. Soki bokitisi DCMP, ozala mpasi mingi, puisque coordination etie tous les moyens, baentraîneur baye, matériel nyonso ezali et les joueurs sont bien lotis, baza bien logés. À ce que je sache, il ne leur manque rien et les joueurs sont bien payés. Ça, je le sais parce que tokutana na certains d'entre eux. Yango toza kosenga bozala makasi. Tosengi na coordination, soyez unis. C'est bien de mettre de l'argent, mais il faut savoir cet argent, il sert à quoi, est-ce qu'il est, il est bien utilisé? Et la coordination doit être proactive. Tosengi susu na section football ya DCMP, parce que bazomonana te, tolingi bomonana sur le plan technique et sur le plan ya gestion même ya section football. Toseki donc na bajoueur oyo baloba italien, babisa na baentraîneur que jusqu'ici on leur fait confiance, mais la confiance était eza lokwa intégrale moko boye, eza na limite supérieure, na limite inférieure. Soki bokiti inférieur, ça n'ira pas. Donc vous êtes là pour jouer, les entraîneurs, vous êtes là pour entraîner. Alors na cadre libanga, napesi bamembre nyonso ya association mbote na bango, na bajournaliste bayeli biso. Tokomisi bino mingi puisque en dépit ya baprogramme bino chargé, vous avez trouvé un temps de venir ici. Cela veut dire que boza bato ya émancipation ya football. Nous vous, vous remercions, vous et vos familles respectives. Topesi mbote na basupporter na biso, baimanie nyonso de la coordination, le président fondateur ti na bastructure nyonso, na oyo bazali awa, na oyo bazali libanda. Soyez unis, soyons ensemble. On a toujours dit Daring uni est imbattable, mais cette phrase là, vous devez savoir si ça vient d'où. Il y a une histoire sur cette phrase là et il faut, celui qui l'a dit, il ne l'a pas dit pour blaguer, mais il a dit pour un but bien déterminé. Voilà, merci. Ah, oui, naza na mingi aloba te mpo nyonso tout déjà balobi oyo ngai nakoki koloba eza kaka mbote bana dora tout napesi bino bambote ebele nalingaka bino makasi ba vrai chéri bino nyonso nabengi bino boya na dora dora akodecevoir biso te tozalaka toujours liboso bye Oui, merci. Euh, mpo na kosukisa ou mpo na mot de la fin tozali kaka koloba 2 ans ezali moke, ezali mpe ebele, raison pour laquelle tozali kocélébrer yango. Milulu ya kafukafu ezali kobongisama na yango. Nzambe oyo tobondelaka biso nyonso asunga biso mpo makambo yango nyonso tu eleka malamu. Mpo na mwa mabanga, tozopesa mbote mingi na baimaniens nyonso ya Kinshasa mpe ya Congo mobimba. Tozopesa susu mbote particulièrement na AMDO esika azali na mama Nisha, topesi ye mbote. Tobosani te cadre oyo eyambi biso, topesi conseiller Mbaki na maire double mbote place azali, bien que président Mbaki abosani maire double. Merci. Merci pour la parole. Oyo nakoki koloba ya suka ezali na kolancer kaka appel na bajoueur na biso na staff technique. Biso tokolemba te, toza na nsima na bango. Eza équipe na biso, bapesa biso kaka confiance, tokocontinuer kokumisa bango nde tokumisa bango, basala ya bien mpo équipe ekende liboso. Mpona kopesa bambote, napesi mbote na bamembre nyonso ya comité oyo bazali awa na oyo baza absent, baoyo baza mpe na mboka libanda, napesi bango mbote. Mama Nisha na MDO, bambotela bino yango wana. Merci. Ouais, merci. Sikoyo tomema wana ndenge mosusu, tomema wana ndenge sikoyo ya stade. Tellement toa charge ya mobilisation, faut tomema mpe na ndenge ya stade. Donc baya ya to ya baintègre, bavrai chéri neti bao bavanda ya baintègre, tobengi bino dimanche, boya mwa ndembo ezala, tobeta, togagner bamasa na kote wana. Mwa debord eza mpo nga mona na préparateur, togagner bango. Après makambo ya bien oyo eza na yima na liboso, tobongisa. Topesaka merci na AMD na mama Niche esika boza. Merci na mosala oyo osalaki, yango ezofuta 2 ans déjà. Leo mwana bandi kotambola, mwana oyo akolaka na famille ya bien, anniversaire ne tu basalelaki feti. Oyo akola na famille mabe, anniversaire ne tu jour akokisa mbula ne batumbelaki bikedi. Biso tozosalela intègre feti, donc yango wana bamaster tout faut bozala. À part ça, susu na bajoueur na biso bajogo po muyema yo esa biso mpasi ya mo bomona baéquipe mo boye ota so bandeko ya vie imana lelo bakoma otuta toloke baleki bino soni mpe fo bomuyema yo. À part wana susu napesi merci na papa Mbaki ya motu oyo tosolola ne ya kati ya makambo ya imana. Donc baprojet eza ya bien tosala wana. Susu toleki susu na feste yan ndenge aza wana na master na Erik Ibaku, bainvitation bomona moto asali yango Erik Ibaku. Donc tomobiliser kaka baya ya tout, faut bozala dimanche. Napesi su mbote na autorité morale, na président Hassan. Napesi mbote lisusu na grand gole na nga nalingaka mingi, Barel Muko. Na mikolo oyo na babenga nga Noe Nzok, donc nakobeta 6, nakobeta 6, nakokanga makasi. À part ça, napesi su mama Paradis Love Mbuya mbote na VP na nga awa Francina V Jojo, nasepeli fort mosika na Lwanda. VP1, ah, vie Gérard oraté, fallait ozala esika oyo, mais esika ozo omonaka bilili olela. Tobongisa eloko moko bien mpona osepela. Merci beaucoup. Basi nyonso basi balobi. Mpo na nga, baremerciement na bino boyaki elongo na biso topartager oyo tolengelaki na deuxième anniversaire na biso. Nabengisi kaka bana Dora nyonso, boya dimanche, bozanga te, bozape te, poso oyo akozape etali oyo azangi etali ye. Donc Dora toujours liboso. Donc nakosenga na bajoueur na biso, tala kaka nde toyaka stade wana, ezalaka mpona kokumisa équipe na biso. Donc bolembisaka biso te, tolongwe toye. Donc bosala tout ke tokende toujours likolo, tozala toujours likolo. Bambote na ngai eza, napesi mbote na ngai na AMDO Dilaine oyo nabengaka mingi Dila. Napesi mbote na mama Nisha mpe na famille na ngai Noti mpe na famille na ngai Ndolo. Sans oublier mon chéri que j'aime beaucoup, Exaucé Note, mon trésor adorable. Merci beaucoup. Nga na na mingi ya koloba te, nyonso deya balobi awa. Eloko na kosenga na basupporter na biso ya Imana, topesa bajoueur na biso confiance. Tala kaka eya baéquipe mosusu, sur 21 bana 2 points, biso deya tona koma tona 13 points. Omoni ke quand même ke tokokende bien. Topesa bajoueur na biso confiance. Napesi mbote na badirigeant na biso nyonso ya Imana, kobanda na président Hassan, autorité morale Minaku. Napesi basupporter nyonso to Imana mbote. Papa Espoir Mandala, olobaki bozolutter contre baantivaleur. Toyei toyeba, bozolutter contre baantivaleur nini? Baantivaleur oyo tozocombattre na milieu ya Imana, oyo tozobunda to éradiquer, to extirper, eza diabolisation, baintox, bamédisance. Nde yango tozobunda mpena mpo edisparaître na milieu imanien. Nazoprofite mpe napesa mbote. Premièrement, napesi mbote na bamembre nyonso ya comité, kobanda na président Hassan, na bamembre nyonso ya comité ya grande commission, kobanda na président Mbayo, et puis na baimanien nyonso, sans oublier baintègre oyo baza libanda mboka, amdo, Mama Nisha, TG Eveline, Prophète Dede, VP1, bango nyonso napesa bango bambote, na bamembre nyonso ya Les Intègres Tupamaros, bambote na bino. Yango wana nasengi na baimaniens boya dimanche tofêter. En tout cas, tozo organiser une soirée festive exceptionnelle. Boya dimanche tofêter deuxième anniversaire na biso. Merci beaucoup. Nako remercier mon boss, mon boss John Moke, mon patron. Ba bon séjour na ye na Kinshasa. Merci na fidélité, na confiance ozopesanga mpona mosala. Mosala ezokende. En tout cas, merci beaucoup. Napesi mon vieux Wabason James, napesi ye mbote, napesi ye mbote na mosika lejika. Napesi mbote na Eric Faka Fakalogi Lukampuku oyo osala ke babilili elekanaka, bomonaka monaka ngai trop. Napesi mbote epai ya Beni Binzunzu, bavacuum, napesi ye mbote, ye nde osala ke bomona makambo ndenge ezoleka. Donc tozala toujours na temps. Sans oublier mama na ngai Irsine Ngole, mon fils Samuel Kadima, ma soeur Christelle Sifa, ma soeur Harmonie Moussa. Napesi mbote à mon chouchou chou, bameli ya Maxi Bio Café, baoyo bazocontinue bakia, baoyo baza na besoin ya komela Maxi Bio Café oyo tocontinue toujours kolobaka. Eza café naturel te, kasi eza café moko traitant. Eza café oyo ezotraite bamaladi nyonso, bahémorroïde, bafaiblesse sexuelle, bapota libumu, baconstipation, baoyo nyonso babengaki mpo batuna soki eza. En tout cas, Maxi Bio Café esilaka te, mpo eza kaka, eza eloko moko boye ekoki kozanga te, surtout mpona batravailleur, baoyo basala mosala maboko, mosala kotelema, mosala kovanda, bachauffeur et tout, baoyo nyonso bayebi ke baza na kati ya service moko trop dur, bamaladi oyo ezodéranger bango. Na Maxi Bio Café, traitement eza ya sûr mpe kitoko, suka na traitement toleka.